proximité, autopsie, nous look les causes, les conséquences, les résolutions. Émission na bino ezala émission linga ele ekendaka ko luka o ezali bo solo po epesela ngoba na mboka po ba vérité na biso ezali olenge kani lelo na bolingo na nzambe tozo opportunité okutana avec une grande personnalité ya mboka na biso po batonyo so bayebi aza mutu akamba mboka na biso na tangwa kala ezala ki na deuxième république pe tomona ki lolenge kani bango bakende ki bapanzana ki bakende ki pourquoi toyebi te tokoyeba na après-midi a lelo po nani bakende ki et puis pour nani lelo tokomi komona ba mikanda ekomi kotambola mwa mingi tokomi kotanga ba book tolandi pe kobota ma association moko tokolobelango na kati ya émission na biso ezali en la personne de monsieur Honoré Ngwanda. Bonjour monsieur. Bonjour maman Rogers. En tout cas excellence merci mingi na ndenge au sepeli ko yamba biso po ya solo toyebi que makambo ezana ngo mwa ebele ozali na makambo ebele ko sala mais quand même aux 8 ans pona ko lobela bande ko nayo o yamboko ya mabele nayo yango ndezali très important. En tout cas te remercier au mingi na koma bande ko na biso nyoso o bazolanda biso na moment oyo raison à présence na biso na kati esikoyo ezali premièrement par rapport il y a dernier livre nayo komaki crime organisé en Afrique centrale. Tomoni que bozali batu bokamba kimbo kanabiso mwa tango ebele na période a Mobutu. Ce qui totangi livre na yo tomona ki que ozala ki déjà na bososoli ya koyeba ke lokwa mabe moko ezali ko bongisama pona mboka na biso ba batela ba botola mabele na biso. Kasi pona ni bozwa ki tant ebele a silence boyo ko lobela ngo kaka mikolo yo déjà ennemi a ye a telemi a bandi déjà ko botola donc a vandi na mabele na biso silence wana raison nango ezali nini. Merci maman Rogatienne. Je naebi que ezali te que na bandi ko lobango sikoyo oyebi na mokili makambo mosusu soki oze ko lobango na kanisi mingi Jezi moto alobaki yango alobi bato mosusu bazali na matoyi me balingi koyoka te bazali na miso me balingi komona te ngonga mosusu okoki koloba bosolo me batu bazali na ndinga ya kososolo pe kondima makambo ze koloba te nalobi yango mpona nini ntango bitumba ebandaki na mboka na biso ndenge nakomaki yango na buku ya liboso batu batangi yango mingi lokolo ya nsima te ainsi sonne le glas les derniers jours ya Marechal Mobutu ngai nakamataki pe na kende ki ti avant même bitumba ebanda na joie ki pepo na kende ki ti komono Museveni po na yeba ki basekele wana po na yeba ki tango bibundeli oyo boye ba américain bakamata ki yango na Somalie bakitisi yango na Uganda pe tango baze kolongola yango na Uganda po eleka na Rwanda po na kobanda bitumba na kende ki deja eleko wana komono Museveni na sololi na ye tango bitumba ebandi ne bandeli penza na kei komono biso na Museveni na Kagame tokutanaki na Kampala epai ya Museveni tango na zongi na Kinshasa na yebisi na televizio na biso ke invasion oyo etumba eze koya ezali rebellion soi-disant rebellion ya Afdelte ezali Uganda na Rwanda bazali kwatake biso pe to kende na kende ko solola na bango po to luka to zwa solution na makambo wana po na yeba ki ke bazali bango moko te ba américain bazalaki sima na bango me eleko wana batu bandimaki ngai te na kati ya parlement na biso ezaki au conseil de la république batu bandimaki te yango wana omoni tango makambo pe ekei ti po eleko wana batu nyonso bazalaki komona kaka te ngbanda alingi kobikisa Mobutu kasi population ezalaki déjà na mwa pasi mingi na motema na bango mwa pota wana ese kotaki yango bazali komona yango ya mosu eza bamascarade mais je crois qu'il fallait pas que bolemba non tolembaki te mama tolembaki te pe naze kokondane population te po soki nga nazalaki na place ya population mbe nakanisi mbe nazwaki pe bameme réaction lokola population ya solo parce que moni pouvoir ya eleko wana 32 ans ya pouvoir ya Mobutu batu balembaki nini pasi ekomaki pe mingi pe omoni ndenge nakomi yango na buku na ngo ya liboso na kote ya arme potopoto pe kotaki monene meme basoda lelo bazoloba basoda ya Mobutu ceci meme basoda ya Mobutu baboyaki kobunda bitumba
pona kati ya armée pe bobulu ezalaki baze ko futa ba soldat te baze ko lia te nini tribalisme kota ki favoritisme koti na kati na armée ba soldat mingi oya batia ki bango pembeni baboya ki pe ko buna bitumba pe eleko wana moni motute ayoka makambo to zaki koloba ezalite ba américain na bato bazalaki derrière Kagame na Museveni bayebaki mécontentement ya population surtout ntoma ya États-Unis oya fandaki na Kinshasa eleko wana Dave Simpson yebaki asalaki rapport ba service américain bayebisaki kuna balobino ngonga ya kobwaka mobutu ekoki parce que sikoyo boye plan yototi potoka matamboka et bat motumoko akozala sima na ete nyonso wana ezalaki normal. C'est comme ça que mon état bimi. Na lobi bon, le col les ennenge boto bimi na fanda kimia. Bana ya mboka bango moko baboy, balingi ke malamu na no changement ezala. Pe bazaki na raison. Pona ko luka changement ezala. Mengai na yebaki que derrière changement wana ezala ki changement po babiki sabana mboka te, changement wana ezala ki po baboto lobi so mboka. Metan mo siko na moni que ba preuve e bandi ko bima libanda. Na moni ke bandeko yo bazaki na mboka ngai na kanisa ki de ezala ba Laurent Désiré Kabila ba mosusu wana ba ko mi ressaisir po ba koka ko réagir ba récupérer mboka mais Nathalie mbula misato mbula mine mbula mitano mbula motoba na moni ke mboka eze ko kenda mais c'est kei na ngo c'est kei na yango lokwa tozolo ba wa mboka ezene maboko na biso te. Alors Nathalie na lobi mais sikoyo bana ya mboka ba komi prêt pona koyoka vérité. Ya mwana na komaki buku ya liboso moni meme tango na komaki livre ya liboso batu balingai kotanga ngote me na iko koma o ya mibale ne pa liboso na koma buku wana ya mibale na sambela kimingi pote nzambe ye moko asala te makambo na ze koloba matoi pe miso ya batu e fungwa na bayoka likambo nini ze na kati pe nzambe ye moko asali ke mbalo ebwe bana ya mboka babi a ya solo likama ezali totele. Voilà, tina na komi yango lisusu. Kasi monsieur Ngwanda vraiment ce qui tozali kotala livre wana biloko wana ezali biloko moko ezali grave ezali somme. Tozali ko comprendre te lolenge kani opinion internationale ti lelo bazozwa mokano moko te pona ko telemela oyo bazali ko kotela biso na mboka na biso bazali ko botola biso mabele na biso. Tozali komona ba mboka mususu komona opinion internationale le telemi ba embargo batindi batu. Moya biso batinda rabé batuba ko violer basi ya Congo bakende ko luka ba diamant bakende ko luka ba or mais o ezali ko tala vraiment le problème du congolais en soi bazali ko tala te est-ce que biso tozana problème na bango toni maman problème au soulevé wana ezali ya monene ya mwana moni na bandeli ngana zaki mo nazai responsable na sali presque 30 ans ya nanini na ba charge ya responsabilité na mboka. Donc na koki koloba makambo likolo likolo te. Mais lelo na se koyebisa yo. Pe na lobby yango na kati na buku na ngai. Te biso ba congolais na niveau nyonso. To longola motema na biso epai la communauté internationale. Ba kosale la biso eloko moko ya malamu te. Po yebi batu balaka communauté internationale, communauté internationale ezalaka ndi na batu. Ba mboka te. Mboka nde wane formaka communauté internationale. Soko to lingi koloba communauté internationale ya liboso tozolo ba ONU lokwa MONUC tozena mona mboka wana mais ONU wana ezali banani ONU wana ezali d'abord ba puissance or soko to tali na kati ya ba puissance wana bazai complice na bato bafandi na mboka na biso na je koloba ngo polele bato mingi balobi mais engwanda aba yoze komi atake na kotanga ba mboka minene boye oze ko bebi sa chance no ya kozonga pona kozwa bokonje na mboka te ngana sengeli na bango te. So ki lobby te sengeli ke to koma monini na mboka il faut a partir ya mikoloyo ba konji ya mboka ezande bato yo bana ya mboka bango moko ba kokamata ba di mais ala bato ba paya ba kopono bango Paris Bruxelles Londres ou Washington po ba ya kotia te ya mwana na zolo ba polele na kambo yo to zena ngwe de communauté internationale aze derrière tango bitumbeza laki na nini na Afrique du Sud et pa ina Mandela pe na Thabo Mbeki azaki vice-président. Ngai na ye to travailler poso mobimba na Afrique du Sud. Bato yo ngana zalaki na bango ba collaborateur na ngai bazali na Kinshasa. Mais ezalaki to solo laki na na ba américain. Ngana discuta ki na Laurent Désiré Kabila te. Tango ye azobu na bitumba ngana zo discuter na ba américain. Bango bato bazo pesa ngai programme et avancement ya Laurent Désiré Kabila. Soki mobutu a cédé te kisangani ko kweya sima na poso mibale.
Mobutu a cédé pété pour son mibale qui s'en gagne un peu. Bango Patrosa qui n'a programme. Mayele a discuté qui chute à qui s'en gagne. L'ambassadeur des États-Unis. Alors, il y a un premier chef d'état-major qui a été nommé parce que ceux qui s'en gagne un ambassadeur des États-Unis a dit niet. Programme est là qui a arrêté à Washington et qui a été mandé tout le monde. Donc, ils ont une communauté internationale. Ce qui est là, c'est que tous la communauté internationale et ils ont été mandés tout le problème est que les gens qui sont Zaïre, Congo, ceux qui sont moko bana mboka, totalité. Puis ceux qui sont moko, peuple n'a pas été télémi pour te faire la barrière de la mboka. Kasi communauté internationale de Ngolobi a la grande puissance. Biso ba congolais aussi la kosala bango nini po lelo ba sala ba mamikalo moka mabe po na biso ba congolais ba toza na problème nini na bango liwa na biso ezali kita na mboka na biso donc bozui na biso mabele na mboka na biso mabele na biso makele na biso bozui ya mboka na biso problème oyo toza na ngona pasi yango omoni mama banda nini na ba banda indépendance c'était banda colonisation liwa na mboka na biso ezali kita. Vous voyez que Mboko et Abissouana, Tozali, l'un des pays les plus riches à Mokili. Tozali, n'a quitté Koleka, Bamboko est bilé à Mokili. Mais ce qui est moni, Banda indépendance à Mboko Nabiso. Tozaka Kimiate. Banda, Tozaki indépendance, ba soviétique, n'a pas américain, ba bandi pouéla. Ti, le quoi, Tozali, les lobes, et Zali, kaka match, wana, et Zé, n'a Mboko Nabiso, pour n'a pas pour contrôler, quitte à Mboko Nabiso. Mais les lois et l'eau que je peux saler, mawana, et Zé, kaka yango. Au moins, nini na bamboka mosusu. So ki makambo ye salema ki omoni communauté internationale akoti bamboko bu babongisi yango. Ba envahisaki Koweït. Mais tomoni mokili mobimba. Europe, États-Unis, nyo sotou, bakitisi armée, bakei contre Saddam Hussein. Pona ko récupérer Koweït. Mais oye abiso, ezali po bango bazen akati. Omoni mbala moko mokili mobimba nyingani bakiti kuna armée ya Europe armée ya États-Unis bakiti kuna ba régler problème ozo mono même ba calamité ezeko salema na mboka misusu nyonso tu mobilisation ezeko salema pona ko pesa solution mais banda situation na biso ba yebi que Rwanda a envahir la République démocratique du Congo mais embargo ezo frappé biso mais bazo continuer ko teki c'est la Rwanda mibunde. Tokoloba makambo angowa, lokoti lelo tozo lobayo, na communauté internationale. Ba yebi ke Rwanda azo continue ko koti sa bibundeli na est, pona ko arme bato yo bazali wana pona ko seme désordre pe ko occupe terrain. Ba yebi ba réseau oyo nini bibundeleze ko kota na ngonyoso. Nazali na ba réseau wana nyoso tu, meme o nauti ko zoango na mois de juillet awabo. Ba réseau nyoso tu wana na ko komela bango, pour na yebi que ba yebi yango mais na kokomela bango yango mikolo rapport moko esalemi ya ba expert ya ba Nations Unies par rapport à ba biloko wana semble-t-il qu'il y a un mandat d'arrêt au batindi pona général Kunda Batware na moninga ne mutebe si bonga na ebite soki eza ba mutebu excusez-moi na ebite soki eza nango ba mascarade to bazolinga ba kitisa ba tchamwa pio na mitema ya ba congolais to eza na ndenga bosolo parce que ce qui nous a un peu lésé ou lésé population congolaise ezali que tant ba kendeki ko tout na ba autorité rwandaise ba autorité rwandaise ba lobité le quoi soto bombi bango to ko permettre bango te ba kende ko attaquer RC ba kende ko attaquer République démocratique du Congo. Donc c'est-à-dire bango de batwa pesa ka batunzela po ba attaquer biso. Donc bimé un peu louche na ebité excellence qui ozana moi liloba po na rapport wana ya expertise ezana tina to ezali manigance. Maman. Avant même to loba rapport ya expertise wana. Rapport on abimisi conclusion na wana kati ya buku dangai on a commis crime organisé sur pillage. Il y a rapport n'angaite na bimisi rapport ya ONU ba expert ya ONU ba sali ba bimisi rapport nyoso tu bato e ba piye mboka ba zawapi bango wana ba sena 1 plus 4 bazo continue ko pesa bango aide pe assistance bazo continue ko soutenir bango pour que ba mi installer bien pe ba piye encore bien problème na ze ko ba ya communauté internationale yango wana problème ze wana ke ba yebi bon soki Rwanda
Kagame a personnel ba Rwanda Rwanda te ba Rwandais nyonso ba coupable na makambo te so ki Kagame a bombi ba soda wana pe nae a bombi bango en tant que qui ba kutu na ete yo bombi ba to wana mi bale o bombi bango en tant que qui pe ba fandi pe na yo en tant que qui liboso tango bitumbe bandaki alobaki nini ke ya zaina bitumba pe na bisote mais le loyo boy preuve salemi que ye moto azali derrière makambo wana nyonso tout Bibundeli, biso na République démocratique du Congo tozali sous embargo. Depuis la période ya Mobutu, tozali sous embargo ti lelo. Bongo bibundeli ezokoto vraiment mama. Okanisi que communauté internationale, donc l'ONU, l'Interpol, ba yebite banani bazé ko sala trafic ya armes wana pe na biso réellement ba koki kolobela biso yango, soki lelo ebo bango ba développer nini collaboration internationale. Contre le terrorisme. Ponani ni bakoki ko développer ni ni collaboration ana contre le trafic d'armes et ko bomambo kanabisote. Parce que je sache terrorisme nyonso banda esali ti lelo et koki sina no motango ya bato to bakufi na guerre pe na bisote. Biso na mboka to perdre maintenant pe pe na 5 millions. Oyo ba victime ya terrorisme ba komina no 4 millions, 3 millions te. Mais biso rien que guerre wana pe na biso to si ko leka 4 millions to zena 5 millions maintenant. Bongo owana communauté internationale soki réellement bazala ki na volonté ya ko aider mboka na biso bakoka ki ko zwa bato bazay derrière makambo wana te pona nge ze mise en scène mama. Ah, d'accord, merci. Donc réponse à on la kanisi ba mon bazo yo kango kasi excellence tokolobela par rapport y association ebotamisika l'alliance des patriotes congolais pour la reconstruction du Congo na kanisi ba ndeko basila ki komona ba makambo ndenge esalema ki on voudrait d'abord savoir Tina ya kosa l'alliance wana et utaki epai nini. Pe alliance wana mumsala nango ezali nini. Est-ce que zali parti politique? Est-ce que zali association? Te zali club moko kaka ya batu, ba parleur, batu balingi kolo bakaka, kasi mumsala eza komona na te. Merci maman. Na kanisi na kati ya buku oyo na komi, potozo sola masolo ya buku wana. Tout à fait. C'est le crime organisé. Na pesi bato bana mboka historique na bandi boso na kotali sandenge nini makambo wana ebanda wapi ndenge nini ba Rwanda ba kote la biso ne bandeli yango na mataki ti na periode ya bisengimana ndenge makambo ebanda kiti lokwa to yoko koma na chute ya Mobutu ndenge lokwa to yoko koma na chute ya Laurent Désiré Kabila pe to yoko koma na likambo ya moneno batieli biso ya monstre ya moko bakisamine oto fandi na ngoyo bo Alors, na yebisi na bana mboka na lobi, preuve e monani, ke pona biso, mboka to zai ko bungi sa yango. Lelo soki bana ya mboka, batika ka motute to koto na shema, oyo baze ko lali sa na biso pongi mikoloyo. Toko bunga mboka, toko zangi sa mboka na biso, toko bungi sa mboka na biso. Yangwana na lobi, siko yo boye, Nga nazali contre bandeko oya bana mboka oyo bazeko wela pouvoir te. C'est normal, ezé droit na bango tozé na démocratie ou tozé ko tendre vers démocratie. Ezali liberté na bango. Mais ngai eloko seulement na lingi ko yebisa na bana mboka na lobi tokeba. Pona nini tokeba parce que ngonga oyo tozé nango, ezé ngonga ya ko wela pouvoir te. Toko wela pouvoir soko zé na mboka oyo ezé na souveraineté, c'est-à-dire ozé na bosomi. Tozé lisusu na mboka te. Mboka basi ba papa ya bakamati yango. Donc il faut maintenant biso moko bana ya mboka to luka to yokana to mitia na esika moko to loba e tala toze lisusu to komo kwa bana etike communauté internationale asundoli biso mboka eze ko kende biso moko to mitia na esika moko to luka to sikola mboka na biso soki to sikoli mboka na biso wana nde sima e komi ya biso moko to libo motu na motu Amiye bisa maintenant motu na motu awelana atala ndenge ya lingi ngana lingi ko koma président ngana lingi ko koma premier ministre ministre député sénateur wana to welani na kati na biso lokweza kana bamboka nyoso tu yango na lobitina ya ko sala parti politique ezaite po parti politique basala kango pona ko zwa pouvoir but ya parti politique nyoso ezali soko sali parti politique ozui pouvoir ngana lobino parti politique ezali bien porte zwa pouvoir lobby mais na ngongo to se na ngolelo to sa na liboso alliance alliance wana eze parti politique te alliance elingi koloba ke esika biso nyoso lisanga ya bana Congo oyo balingi kondima etumba oyo biso toze koloba
Et Tumbango est un nini. To yebi que pouvoir est ali malamu, mais kozala kaka soki bokomi na bosomi. Donc bisoba na Congo to mitia na esika moko. Totala ezala bawe ya bazé basoda. Yangwana balobi na ngai te na komi terroriste pona zo faire appel na basoda. Oui, toko zongelango. Mais nini to so na lobi to kamata basoda. Po basoda bazeba na mboka mama. Pe mboka nyonso poza na bosomi, il faut za na armée. Yangwana banda le nini na sanza ya juin ya mbulo eleki 2004 na zeko yebisa na bino to banda to tia armée na biso moko esika moko bango moko esika bakendeki na Sun City ba bandi na nini soko tali na programme na bango pona teto kende na election ba bandi liboso na unification ya armée pona nini po ba yebi ke mboko ezali na armée te e koki kozala na bosomite yangwa na lobi na nini na lisanga o ya biso to négligé bano ya biso ya sokoto te ba nyoso baje ko munezali ezala baba zaki na période ya Mobutu ezala baba utaki na nani na Laurent Désiré Kabila no baba ba vrai congolais na zo baba payo ba ye na katite o ya solo ba kadogo ba ze bana mboka o makila na bangwe ze makila ya bana mboka na biso ezala ba tigre ba ex gendarme katangé ezala ba maimai nyoso wana ezali bana ya mboka to lukali boso to ti ya bangwe sika moko biso moko pe ba politicien toti kanano lo koso ya pouvoir pe ya mbongo tomiti ya pe biso nyoso esika moko soki tomiti esika moko tolobi lo ko la ba paya bazolinga lo kwa communauté internationale azolinga kota la problème te me biso toze capable to résoudre problème wana mama rogasienne soki tomiti esika moko nini apareko ezepona ko wela pouvoir yangwana lobi alliance des patriotes pour la refondation du Congo, c'est-à-dire alliance ya bana mboka pour que totonga mboka po mboka se kufite mboka kufite le lot zo lo batoze na l'état po toze sou na territoire te toze na souveraineté te donc toti ya ba tribu ya mboka na biso nyonso ezonge sika moko po tokoka maintenant soki to sikoli mboka na biso ezala politiquement ezala militairement ezala économiquement soki to sangisi nyonso wana to sikoli yango sikoyo boye to lobi bon na kati ya parekonenge to zokoloba motu wa zala ta parti politique no ezayi nini to nini otikali na kati ya parti politique nayo lisanga wana ezayi kaka uniquement pona ba objectif oyo biso to ti pe ezali polele objectif ya kowela pouvoir te alors lokwa bato mosusu baze komona te pona bango ezayi kaka pouvoir pona pouvoir bango kan bazo mono biso lokwa ba ennemi na bango mais oyo akoki komono et tumba yotoze ko bunda comme ennemi kaka mopaya soki yoze mwana mboka mama balobi ndako na biso ezeko zika toti kanano makelele toti tomitia esika moko po moni ndako soki nini oze boze na kati ya ndako lokola tofange pena ngai ya wabo tozalia bwana nini na nini na suso ndako ezeko zika mwana we azaki azena se to auti libanda koti amoni moto ezeko pela atelemi ateko benga lobi eh hey, papa bande ko bokita moto eze ko pela na ndako yo po swana ki na ndeko na yo obimi otali obi ah yo ngana ko kiko ndi mate yo benga po soko moto eze ko pela lobe loko moko eze na mamu na moto te po soki yo ze moto ze normal ndeko na bengi otali obi o ka se ze ndako na biso soki ejiki biso nyoso to kola libanda boko kitana no bino nyoso o ya jui nini nzungu o ya jui katini ya mai tusa bobomi moto tango moto esili botikali na kati na ndako te probleme na bino boko regle yango toujours na ndako mais lelo yo boye tozolo bake to luka to sikola mboka na biso batu mosusu bandeko mosusu tozo kanisa te bazali bana ya Congo omona bango batelemi ah non ba wana bazalaki ba mobutiste bango batu babomaki mboka mais lelo yo boye nani abomi mboka te biso tozaki ba mobutiste tondimi yango tosali mabe tondimi yango tosali ba faute soko zena na pouvoir po sali erreur te ozaki na pouvoir te po pouvoir moko oyezanga ka erreur ezalite na mukili meme na mboko na France to fandia wa ozomono ndenge ba pouvoir eze ko changer po bato bazo koma wana peuple azomono toujours ke okuna sali erreur to longola eto ti amosusu biso pe to sala ki erreur to ze bato to ndimi me lelo yo boye mboka eziki ba paya ba ye ba kamati mboka na biso alors soki o lingolo ba ah bango bazalaki ba mobutiste eloko nini ba salaki bo bino ba boye sika soki bobi ki saka mboka mbe biso zoloba awanga na bimaki mbula ya liboso mbula ya mibale mbula ya misato mbula ya mine na lobaki te po na zaki komono ndenge mboka ezo kweya menabi peut-être bako telemisa peut-être bako telemisa mboka ekweya te ne lelo tomoni mboka ekei mobimba na maboko ya bapaya ti bakamati bapaya baye kotia bango na pouvoir
na tete na biso na mboka. Bongo to fanda kaka bwepo, to salaki na mobutu, to salaki berer, donc to zena droite, mboka ze ya biso te, to tika mboka ekufa. Wane ko sale mate mama. Tala tino to sali nango, o na sali nango apareko yango wane. Kasi president, pono kyo biongo president, poske ozali president apareko. Kasi nazali ko tuna, siko ko sikola, obolingi ko sikola, libota ya Congo. Eske boko sale yango na ba acteur, o bazali mikolo na mboka na biso a transition, to na ba tumusu. Paske soki to lingi deliverance zala. Tozali komona même na kanisi ozali kotanga pe mwa Bible mingi ozali kolobela makambo nzambe mingi tozali komona na époque mususu nzambe azali koloba bouvoué l'interdit ba nation wana biloko na bango nyoso ezala bibwele na bango bana ezala basi kasi na mboka na biso sikolo soki tongi ke changement esali malolo ring tozali kobenga pareko pour la reconstruction du Congo toko reconstruire ango na batoyo o bazolinga to kufa. Et qu'est-ce qui empêche que Bilo na katia pareko pe le lobo lobby que non le loto zape na posa to tambusa mboka po bande ko na biso bazana kimya. Est-ce que zali mabe? Ezala mabe pona nini mama? Soki lelo yo boyomoni pona ngai en tant que président ya pareko pe na bande ko nyoso to zena bango na katia pareko to lobby boy. Mwa na mboka nyoso azana pouvoir. Azala wapi, azana kati ya mboka, azana pouvoir te, azala libanda, azali na devoir, na lisengis ya kosala pote mboka na biso to sikola yango. Parce que yebi ndenge yomoko lobi mama, mboka ezali don, likabo ya monene onzambe apesi biso na mokili. Po obotama, ifo obotama quelque part. Biso to senge ki nzambe teke to obotama ba Kongole. Me ye apesi biso, le kola to fandingana yo abo na yebite mais en tout cas ngai na zeka kana nationalité moko congolaise ngafe na 100% congolais na zena nationalité na zena ba nationalité mosusu te soki na zangi Congo o yangai pe sili ngai pe na yebi na ndenge yango ana mama alors soki le longa ina yo lokola to fandiao soki mboka wana to perdre yango bana na biso lobi ba kufanda wapi bana ya bana na biso ba kufanda wapi tala makambo ezo leka na moyen orient. Ce qui est là, c'est que le monde est en Orient. Il y a un problème. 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 Il y a un prendre conscience. Il y a un problème. Il y a un problème. Alors que tu as un problème. Il y a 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 un problème. Soko to bandiko lobabwe bato mususu abio bazali ba bazo benga ango na nini na français ba xénophobe. Quelle xénophobie? Awa nga na to mama to fandi awabo. Nga na fandi surtout na France. Et pe na bino na Belgique deba wana zemigite. Awa na France. Deba ya immigration ezali awa. Omono mindele ba zeko sala deba monene ya immigration. Po na nini? Po balingi ba bate la identité ya mboka na bango par rapport na ba payo ba zeko kota. Moutou moko azo benga ba français xénophobe te. Donc bisonde to ze ba bolole. To tika ba to ebele to ze na 9 frontières mama. To ze na ba paya. Tozé na bandeko bazé zonga zonga na biso libwa Angola, Zambie, Tanzanie, Burundi, Rwanda, Uganda, Soudan, République Centrafricaine, Congo, Brazzaville. Mboka libwa. Soki lelo yo boye biso tolobi o lokola makambo ezayinde kuna na Kivu. Ah, bat, le quoi, ma cambangue, le kimingi, toti ke la kagame, nini est naï. Bakomi pe na langage wana. Bakomi nango, mama me yemwa na bakomi pasi. Bakongole, mousou bazo lubano, est ango, soki balingi ba tekango, po bati kabiso na kimia. Donc on se retrouve plus na mbo kanabiso. Me wana mama, soki moto a lobi boye, ngaye nazo considere ye comme mopaya. Nazo considere na même titre que mopaya. Po ma cambo oyo yambo kanabiso. Olo baketo tike la bango. Lobi toko tike la pe Museveni. Kote ya Ituri, to tike li pe ya Azwe. Sima to tike li pe ba Sudane. E pi ba nani ba Centre Afrique, so ba moni ba epe ko kamata kote na biso. Wane komi kote na nga epe na fandi. Na nor, ba kamati pe o ya biso. Ponga pe na ze na frontière mama. Tout à fait. Ba mosusu nini ba Kongole ya Brazzaville, ba bi ba bango pe kote ya Ifondo, ba kati sa pe ba kamata ndambo. Ba Angole, ba ye ba Kotiti, ba ye na Kasangulu, ba kamati pe o ya bango. Barba Zambie pe bakamali togotika nani. C'est ça le problème to zena ngo yango wana. Il faut to sala keba parce que problème oyo ya mboka na biso mama soki kokufa to kufa. Yango wana ngana lobi li etumba wana atab kuna na Kinshasa ba pesinga ba kombo ya bandeke nyoso ya Zamba ba pesa.
mais na ko continuer tumba wana libanda na kati ya mboka tokosala titoze ko milengele toze ko mibongisa bato mosusu baze ko ndimate ba mosusu bazo mona ngolo ko la lisano likambote baka matangolo ko lisano mais eloko moneno toze na ngwe éveil ya conscience oyo bana mboka baze ko zwa yango à travers tumba oyo toze ko sala nzambe aze likolo azo yo kabiso lelo na lobby okomona eloko nini ko sala kasi monsieur ngwanda olobi lo mwa kitoko ba pesa nga ba kombo nyoso bango ba lingi tokomi komona tozo tanga na ba internet na ba journaux bazo benga oso ki na kombo no akala terminator ba lobby non de ngazana c'est un terroriste makambuna yazo saleza ya malongati bon toyebite soki bazo lo banandenga bosolo to nandenga lokuta mais c'est vrai que a pareko tozali komona ekomi implanté un peu partout to monaki bango na G8 to monaki ba association mususu te kasi to monaki alliance ba patriote na G8 tomonaki ba marche et salemaki ezala na Bruxelles ezala na Paris ezala na Afrique du Sud bande ko mususu bazala ki pe na kate ezala na Côte d'Ivoire ezala na Nigeria kasi likambo oyo eleka ki dernièrement awa le 24 juillet dernier na conférence au PPRD salemaki tomonaki baki ko menacer monsieur Vital Kamerhe oazali président PPRD balobi TO apare konde tindi batu na ba grenade ba tindi batu po ba menacer ye hein ba biloko moko ndingwa na makamba mabele bele salemi biso kuto tinda ki cameraman na biso mwana muke aya mwana 15 ans ye ko bunga pendant 2 jours to moni ete siko vraiment président to lobake apare ko bolingi biso ba journaliste pe to sala musala na biso te pe ba opposant mususu ba lobate et plutôt les gens bazana pouvoir ba lobate mama Ope sanga ngonga moke na répondre na leki na ngai Vital Kamerhe oyo azena base ya ba bobar oyo ba utiko oyo utiko panza yango na ko répondre mingi te mais na lingina na tuna ye a réfléchir moi moke oyebi soko za mukunzi leki na ngawa na aze ko langwa pouvoir nga sina leki stade wana pouvoir est langue isaka pour ça yambongo est langue isaka azena no nakuna niveau nazo comprendre mais soki oze ko sala mosala oko ba bengi yo mokonzi kengele lo lemu nayo ta la preuve yango yango wana alobi na former ba terroriste pa ke ko menacer toujours c'est ça nakozongela yango mama pona ko kobangisa oyebi mama eloko ni ba bengi terroriste peut-être Vital Kamerhe ayebi Ayebi loko ni terroriste na osengeye akende ko tala dictionnaire. Ba ye aye ko leloko ni ni terrorisme. Oyebi date makambo wana eleka kiawa. Eleka kiawa boye quelques jours seulement après attentat na Londres. Tout à fait. Soki ya yebite menazo yebi sa yeke eleko makambo ya zako sa conférence na ye état ya français pe ville ya Paris ezaki na niveau ya alerte rouge. Ya plan babengi vigipirate contre le terrorisme. Donc ce qui a lobby makambo ya lobby wana elingi koloba ke ba français bazaba bolole parce que l'écho yo bango bazé na plan ya vigipirate comme une alerte rouge pe incident wana salemi na kanisho lobby botinda ki jeune cameraman mais oyebi ke il y a plus il y a eu presque 500 policiers oyo ba yaki dans les parages pe ba policiers na tout manifestation bazalaka du début à la fin ba policiers bazalaka maman ba terroriste pour Vital Alobi ce sont des terroristes on a formé ba terroriste ba yé ba opéré sous la barbe des policiers français pendant 2 heures ba policier français ba fandi face à face na ba terroriste pe ba bingi ata terroriste mon côté ba kangi ata mon côté ba interroger ata mon côté pe o bingi ba toango ba terroriste peut-être Vital Alobi lo koni ni terroriste était mala moi a vérifier na nina. Gaz lacrymogène et cotina sale. Mama, gaz lacrymogène, ngana za akikuna te. Gaz lacrymogène, olobi bien gaz lacrymogène. Oui, que police a utilisé gaz lacrymogène pona bato. Évidemment, donc police a des terroristes était pona ba manifestants, bato ba kende ke ba manifestation. Ba kende ke tango bazo kende ba manifestation, ba kende ke na ba dispositif na bango contre policiers, ça c'est connu de tout le monde. Même yo moko mama loko zewana. Na zé certain que tango zo ko tambola. Soko obimi parfois na pokwa pona ba mama baze na poto pona ba condition de sécurité mingi bazaka na ba bombe lacrymogène na bango pona ko bi protéger contre ba attaque ça ce sont des choses ezali courant
awa na poto que moto atambola na mo bombe lacrymogène na ye pona komi protéger contre moibi contre viol contre attaque même basi bazo tambola nango et c'est ça qu'on appelle les terroristes mais problème o ezali monene za nini vital ayebi eloko nini politique te aye ko la politique malembe malembe soki yo zali ko loba na batu na ba peuple keba et loko ngana lingi na yebisa na ye pe na yebisa na bandeko na ye o bazé na pouvoir ayeba une chose que leloyo ngai na esika na zoloba wa na zena etumba monene à partir ya moment on a komi livre oyo à partir ya moment on a lancé appel na ndima kite que niveau ya éveil ya conscience ya ba congolais et kozala ndenge komi lelo ngai moko na zai surpris parce que na zai komi rendre compte na ndenge ba congolais mingi surtout ba jeune bazo koma bi papa toye ba kite mboka e komi na niveau yo alors to koki kondimate soki liwa to kokufa pona mboka na biso niveau ya conscience ya prise de conscience ya jeunesse congolaise e komi makasi ezala libanda to na kati ya mboka alors ye ngai na mona ki nini DVD il y a quelques minutes oyo bino bosalaki na landi yango pona kanisa ki ke ko kendeti na suka pona meka ko comprendre eloko nini le kaki na salle wana mais na ye ko mona eleko nini incident emi créé eleko ye vital kamere bazé ko poser ye problème ya le 30 juin azé ko comparer peuple congolais na ba terroriste bazé ko opérer na poto pona koloba ke soki ba bengi soki Sarkozy ayoki ke ba terroriste bazali atinda ka ba soda donc bango batindi ba soda le 30 juin devant les terroristes voilà eloko eti moto na kati ya sala na moni wana oyo wana zeba image obino bozwaki ndenge na moni yango yango wana mais na moni ye na me asala ki conférence na époque ben incident bima alobi au moins pendant une heure mutu moko akata ki ete même na kati ya adresse na ye azala na moi sans se moquer ya humilité pe ya probité moi une heure na landi wana na moni vital kamere comme un zoro politique qui distribue des mauvais points Mobutu a mal agi nani a mal agi tel Tshisekedi mauvais et tout ça mauvais et tout Laurent Désiré Kabila mauvais sauf Joseph Kabila na yende les meilleurs et après cela commencer à injurier les autres ça c'est un manque de probité les loyaux mama na mboka na biso sika tozali motu oyo un leader congolais oyo azali mur akoki ko tout atolote biso to sali ba erreur mais biso to bomaki 5 millions d'habitants et loko vital aze ko bosana que mini période ya Mobutu et sika tozali to tiki 4 millions d'habitants ya morte to tiki 1 million de morte bango ba komi na pouvoir je n'ai pas vu que ba ouvrir ba charnier ou ba ouvrir ba dossier moi je suis là j'attends ça ezalité mais o lelo yo boye pouvoir o ya bango ko banda na Laurent Désiré Kabila na lobi yango moke na kati ya buku na ngai mais akitisa motema ngongeze ko ya nzambe azena ngonga na ye akitisa motema parce que nini mbo nini batu o ba kufi plus de 4 millions de congolais o ba kufi ko banda na bombardement ya sake na mugunga oyo nani James Kabarebe asalaki yango ndenge ba bomi ba congolais ti na niveau ya mbanda kana yonda tozali na ba dossier vitala kitisa motema parce que koya ndenge ba blokaki bato ya ONU na Kinshasa na nini na intercontinental pote bato yo ya ba service ba kendeki na yonda bazwa tan ya kosisa ko picola ba mikua ya bato bibembe ya bato ko bwaka ngona mai ba échange ya ba message yo bango bazaki ko sala tozali na yango ngonga eko ya ba témoignage ngana ji ba témoignage même ya nini ya bato yo bazali sur place bo bazalaki ba témoin oculaire mingi ba bimili banda ba bimi pe na ba témoignage to recenser biloko wana nyoso to le moment viendra otokofanda ezala lokola ya zekoloba le 16 janvier mais le 16 janvier bango bazena na dossier na mboka azo saka ba religion motuloko ya zena pouvoir ayebi très bien
que une manifestation populaire Salemi, il y a un ministre qui s'occupe de ça. Il s'appelle le ministre de l'Intérieur. Ministre de la Défense, ami Okipakana guerre. Nini compte rendu, il y a réunion du conseil exécutif Oto Salaka Mokolowana avec Ngouz Karlibond. Ndenge a chargé qui, collègue Nanga ministre de l'Intérieur, pour accouvrir manifestation du 16. Les documents sont là, les comptes rendus sont là. Tokota la yango. Mais aujourd'hui, yo otala ke mbo kanabiso ezali occupé pe banda na créé apareko banda na fungoli monoko nanga na ze koloba. Je ne me suis jamais attaqué na bato bazé na pouvoir. Attaque nanga nyonso ezali concentré sur ba paya oyo ba occupé mbo kanabiso. Attaque nanga objectif nanga lobi biso ba na Congo to mitia ensemble to sala tout to bouté ba paya dehors. Yesika walobi, ah non, moni, batulokola bakengo, basali, sage, bazongi bazolo bate, ponanini mbanda lingi toujours koloba, ponanini ye azali toujours libanda, ali aipayo nakati na mboka. Là aussi, na lingina répondre na ye. Ye alobi, ba mususu bazongi baze koloba te. C'est bien. Mais ngai na ze koloba contre ba Rwanda, esuye wapi. Soki ye azali mwana Congo, esuye wapi. Parce que attaque nangai etali ba Rwandais, etali ba Ougandais, nazo tanga bango na kombo, etali ba Américain, oyo ba yei ko sala plan pour ba occuper mboka na biso. Pe na livre nangai banda première page jusqu'à la dernière kombo ya Vital Kamerhe na katite. E suye wapi. Donc azo ko tali sa ya zanani. Soki ayo ki passe pour naze ko lobela ba Rwanda pour naze ko loba bana Congo telemeto bunda contre ba Rwanda alobi a azo sala makelele di banda pona nini makelele ngona saleli ye to na saleli ba Rwanda soki ye suye donc quelque part ye moko aze ko mi définir nani ya zali c'est ça le problème parce que etumba etoze na ngolelo ezali etumba ya ba, ya biso moko bana mboka te nga naze na problème na bana mboka te ye moko Vital Kamerhe to kutana ki na ye mbulo eleki e pa ina na nani na nani na e ya demana Togo atuningai ya tuninga lobi papa mais grand frère ndenge nini okozonga mboka te soki eze meme lokwa makambo ya bandako no ba okipe yango okoki ko yebisangana bongisa Vital Kamerhe na yebisi azale kinanga na bile kinangai na koki ko yebisa yo boy soki makambo ya ndako ngana koku obonde la yo pena senge yo osayelanga démarche ndako na ngate to na tongaki yango biso na yote ndako wana boyebi keze yanga soki bondimi ke boze batu ya solo bo libérer yango gloire à Dieu na ko récupérer soki pe bo libérer te e fanda mais mokolo moko batu bafani na kati bakobima na lombango mokolo yango eze koya mais soki ezali pona kozonga te oboni pona nino ze kozonga te na yebi saki na lobi est-ce que boyebi e pai nini bino bozo kende pe pai nini bozo kende na peuple congolais ngai na kozonga po ngai na bino to kende dans quelle direction est-ce que seulement bino moko boyebi pai nini bozo kende parce que direction bozo kenda ele kuona livre bima kite na lobi boko okango na kati ya livre na na pesi direction wana mboka bateki yango na bapaya mboka bapaya bakamati yango na bimisi ba preuve na kati ya mboka j'aurais aimé que ye ami occupé nano na dossier oyo na bimisi akamata ba nexe na bimisi wana ezali mabele epai na ye epai na ngai territoire ya Minembwe lelo ba créer yango ezali mabele ya mboka na biso est-ce que ye mota créer territoire ya Minembwe soki lelo na moni ndenge ba créer territoire wana na bimisi document oyo ngai moto na komi yango te e komi yango ba Rwande o ba fandi na mboka na biso bango moko na maboko na bango ba komi ba lobi to sala ki réunion na Kigali le 6 janvier pona ko créer territoire wana bango moko na kati ya kasa ba komi ba signé ba beti caché pe ba signé ba lobi to kamati yango porto botolo ba na Congo mabele na bango to benga na bango to to kamata nkita na bango bozui na bango pe to pousa bango ti na lake Tanganyika plan mo bimbeze na kati na bimisi yango pe na lobi ngai bato yo wana bango basi ba décider li wana ngai bongo ngai na kende ngulu ngulu na kende kufanda bango baze na tina ya kufanda na ba Rwanda po ba yebi accord na ba sekele bango ba signé na ba Rwanda menga na signé na ba Rwanda sekele te na okende ngulu ngulu na kende kotia motu na ngai pe na ba Rwanda bakata ngote
yango wana yesika koloba na ngai azeko sa libanda nini réponse na pesi nazeko continuer combat pe combat wana na ko continuer yango avec les vrais congolais ti mboka na biso ba sikola yango. D'accord. Alors monsieur Ngwanda, par rapport il y a le 30 juin to monaki population ba peuple congolais to loba o penza congolais a solo to monaki na mo ba mboke belé ba tambolaki ba sala ki ba marche ils ont cru que bango ba ko récupérer ezali bokonzi na bango. Kasi tomoni ke changement mon côté est salemi et belé ba vandi ba lembi suko to komi après le 30 juin et lo konu ko salema to vanda to zela ba ya ba beta biso ba bengana biso na mboka na biso to to sala lipo population suko e komi na suka ba yebite ba talela e pa ya nani nani ya ko sunga bango lelo ba o bazali boso na biso bazo kama biso na mboka Congo nani ya zana souci ya mboka na ye pe ya bandeko na ye na bino ba to apareko surtout. Vous avez dit que le baboza ba patriote congolais. Qu'est-ce que vous faites, bozo salani, na moment oyo pour congolais sepela? Tous allez comme ça là bas marche micolonios, bas sepela, biso bas mai, tous à bas gaz lacrymogène, bas kangabiso na bas police, na kanisi tous allez comme vous avez osé les mamingi bas na Congo, kokangabango, bas association ya bas congolais de l'étranger, kokangabango, bas se suit belé micolonios. Tous aussi ça t'es opposition, tous ça l'ango Milan. Maman Rogatien Ozen a raison. Et là, on a l'ingi koyebisa na bana Congo et Angoyo. Etumba ya libération. Ezali etumba ya mokolo mokote. Ezali etumba ya mokete. Ezali etumba ya monene. Pena yebisa ki deja ko banda. Na bandi ko koma livre ko banda na zeko solola na batunyoso. Na yebisa ki meme na kati ya komite na biso ya pareko. Na yebisi bango na lobi le 30 juin. Ezali la feinte. Le 30 juin, ezali début. Début, il y a un combat de fond. Et c'est-à-dire, etumba oyo ya bozindo. Parce que, bato yo ba yei kozwambo kanabiso. Ba yei na idete ke, ba ya lelo, pe ba mi retire lobite. Pe ba yei pe bango mokote. Ba yei, bato mosusu ya minene, baza isi manabango. Po, kita yambo kanabiso, bato e bele. Oyo balingi yango bazali pe bayokanite bakata katambo kanabiso eteni mike pote tozali susu na gouvernement ya makasi l'état ya makasi po ya ko protéger bozui ya bana Congo pe bolamu ya bana Congo te yango ana tolobaki boye etumba oyo toze nango oyo boye toze ko mené yango na ba front ebele toze ko mené yango na front politique toze ko mené yango na front diplomatique. Tose ko mené yango pe na diplomatie secrète. Tose ko mené yango pe na ba niveau nyeso ya mobilisation o ya peuple congolais. Lelo yo boye le premier travail o na sali. Ezali ya ko tia la bonne information, c'est-à-dire ko yebisa na bana mboka likama ndenge za na mboka. Lelo yo na ze ko yebisa yo eze mosala monene po eze ko kende. Na ze même surpris po na ze ko mono ti lelo. Lo kwa lelo yo boye na ju ba message. Tozo zwa par mois des centaines ya ba message nkama na kama o eze ko kwea na kati ya internet na biso et puis le quoi site ya pareko e ko bima na suka na sanzoyo e ko permettre encore bana mboka mingi ba kota na kati pona ko zwa ba schema ya makambo nyoso o toze ko sala et tumba yango ezali nini lelo yo boye ba lobby baze ko organiser ba election. Balobi, bati nini 1 plus 4 a accéléré le système et a causé la élection. Biso toze na kati etumba wana te. Po to yebi ke loko moko ezali na kati kuna te. Élection, maman. Tango na yebi saki yango, na nini mbulo eleki na 2004, na juin 2004. Na yebi saki deja, na peuple congolais na lobi na juin 2005 élection et causé le maté. Bandima kinga ite. Mingi nelekoana babia non tu vois bango ba mobutiste qu'est-ce qu'ils veulent balingi kaka ko semé en eau trouble et tout ça nzembo ango toujours wana ba mobutiste ba sala nini eloko nini ba sala et leçon nini yako kiko pesa biso lelo to komi na 2000 nani na 2005 30 juin rien n'a été fait et les ko yo ba election zo sala matin nyoso ba ko sala wana na est mama to koma peut-être na tout à l'heure na katinango na est bazali ko sala plan Kagame na Museveni bango baze ko sala plan. Mama etumba nanga eze na Kinshasa te.
yangwana na zepote na sala publicité ne lokwa sala publicité na ngate so na zo mono ba konjio ba zena Kinshasa quelques-uns na kati na bango ah ngbanda il veut ceci ngbanda il fait cela comme ko bangisa oyebi ke na lo banano bango ba yebi une chose te na kati ya ba service na bango ba ko kiko matabakita rapport nyoso o ba sala kana service na bango na zozo pona pesa bango preuve mikolo ele kakiawa pona les 30 oyebi rapport nini bango ba sala na service a ngbanda sali nini a monter armée a ko débarquer à partir à Brazzaville a c'est heureusement que président Sassou a boyelié même semaine ele kiawa boy ba tindi na Brazzaville ba alerter ba autorité à Brazzaville a ngbanda zo tinda colonel moko a ko débarquer tango na zo tanga ba rapport wana na zo koseka ba Rwanda ba zo continuer ko intoxiquer bango pona ko pesa bango mobulu na kati ya nini comme bazai na ba nani na ba professionnel pote ba sale la bango mosala comme il faut peut-être bazo pesa bango ba moyen te ba paya bazo beta ka bango bal bango ba tiki kotala e payo e tumba ya solo ezali pona bango kuna nyoso na Kinshasa e tumba comme nde ngbanda aze ko ya po kamata pouvoir na zo yebisa bango polele soki na linga ka pouvoir mbele na zali deja na Kinshasa parce que motu oya koki ko tombola mosapi pote alo a contredire ngai azalite Laurent Désiré Kabila atindaki motu deux fois aya ko mona ngai yepe azewa na oki ba nomé ye PDG ya nini ya RVA Kabu ya Lumuna azali un collègue azaki na cabinet ya Mobutu aye deux fois awa na Kinshasa nani na Paris pona ko ya ko tuna ngai na kende Laurent Désiré Kabila ngai na kutane na Lubumbashi ele kwa na kukaki ko kende soki pouvoir intéressa ki ngambe na kendaki bazo tuna ngai pona nini afandi libanda mais soki na linga ko koma na mboka mbe na komikala Museveni ya mona kingai pote ele kwa lingi ko sa rebellion na sala ngo na ye Kagame wana Kagame amon atinda ki batu ko mona ngai pona ko tuna ce n'est pas ça qui m'intéresse et loko eje ko intéressa ngai lelo ezali ko sikola mboka na biso c'est pour cette raison que combat oyonga na zo mené lelo combat na ngai ezali Kigali, Kampala, Bujumbura. C'est-à-dire que pas contre ba ville mais contre ba konji oyo na kati ya ba ville wana bazali ko planifier lelo ko kata mboka na biso. Maman, tikana ye biso vérité. Lelo yo. Omoni bazé ko loba ke bazo préparer ba élection communauté internationale na bino bazo ba bino ba élection motonyo so ya ko combattre ba élection toko mi prendre na ye alors na bondeli bango ba tu ya communauté internationale ba ta la miso na bango e pa ya Kigali ba to ba ko combattre élection ce n'est pas de Paris non Kigali Kampala parce que moment tozo solanga na yo mama j'ai des dossiers pe na pesa ki ango na communiquer oyo na sala ki ango na kombo ya Pareco libération il y a 36 000 prisonniers. Ah tout à fait. Oyo Kagame a outi ko bimisa ya ba uto ya bimisi bangwa. 36 000 prisonniers. Maman, yo kaisa a bimisi bango pa fanda na Rwanda. Yango pso tozo kamo. A bimisi bango pa fanda na Rwanda te. Ngai na zena batu na ngai na kati na Kigali. Avant même ba bimisa batu na na joie ki déjà d'information. 36 000 prisonniers outu. Na kati na bango près de la moitié. Pendant tout le temps bazaki na prison bazako sa bango lavage de cerveau ko sukola motu na bango pote esika bazoko bima ba komi batu ya Kagame ba mosusu sa bimisa ki bango mingi na kati ya mboke pe na biso bazolo baba interamwe ba interamwe mingi yo bazai na frontière esika na Kivu mais e batu ya Kagame o ye moko atindi apesi bango bibundeli ba ye pour non pour que baba bunda contre Rwanda mais pour que à chaque fois transition elingi ko avancer pe na biso ba pelisi moto pona koloba moyen transition et continuer ça été dans l'autre temps maman yé avec ko continuer ko mi installer na Kivu ko renforcer position na na Kivu oui dans le même ordre d'idée to ki kena ichacha c'était le week-end dernier Mobulu ekota ki entre bango na ba mai mai donc omoni na noté maman et ça pour se confirmer mais ezali e bandeli pona zena dossier soki batuningai pona nini nazo fanda libanda nazo yebisa bango mosalanga zo sala libanda pona mboka na biso parce que etumba tozo bunda eze munene tokende yango lokola bangulu te il faut que ba congolais ba mi démobiliser te etumbeze munene zena ba niveau mingi batu mingi batuni pona nini silence banda wana tozo yoka yote oyebi ngando atambola ka toujours motu libanda te ele komosusu akitaka na se ya mai
soko akiti na sena mai po amono ndenge bambisi bazo tambola likolo malamu ndenge tozo tambola na ngwe yango wana sika tozo na se ya mai po tozo etala eloko ninu eze koleka likolo oza peza masese amene tozo na se ya mai nyoso bango bazo sala likolo tozo mona ngongo pe to kozongela bango po to ya kubima na kati na bango pezali me tukei na se ya mai po to mono malamu likolo soko zo tambola likolo bambisi nyoso bakomona yo me kita na se ya mai tika bango basaka na likolo na se yo zo mona bango bia ndambo ngo na yango na zoe biso pona ko ki obimiselo nyoso na polele te na zei responsable makambo ebele otozo ko sala to bombi yango me oyo na ko ki ko yebisa na peuple congolais pona ko répondre na question tuninga iboni ya pareko a komi silence a pareko a komi silence te tozo sala mo sala ya bosindo lelo yo boye nini kote ya nini ya Kagame trafic monene ya ba arme eze ko sala ma partir ya Nairobi Eze kolongwa Nairobi, eze kokota ti jusque epai na ye na Kigali, pe eze koleka pona kokota epai na biso. Ezo kende ti na Masisi esika batune bazali. Pona kosala nini kopesa bibundeli wana pote batu bati ya mobulu pe okomono yango na kolobi olobi ese bandi, me okomona na kati ya mikolo eze koya. Monto ekopela na est. Rebellion mususu eze ko milengele me pa ya kaga ya Museveni. Ye aze ko lengele pe ya na Ituri no kote ya Ituri pona ko pelisa moto. Mama, bongo na ba niveau wana nyoso. Tozai siko ebo très préoccupé parce que sika moto eze ko pela. Moto eze ko pela sika na Kinshasa te moto eze ko pela na est. Po e pa yo bango ba simbi biso ba binga kanga na français tendon d'Achille et sika ba ebi ke sika tozai pe na ba ko zokisa biso to ko zoka mbangu to kufi ba kangi yango eze na est. Po esika bango ba fandi ba ti biloko nyoso tu wana. Biloko wana nyoso toze to ti yango to komeli communauté na komeli déjà ba tu ya communauté inter ba chef d'état de secrétaire général oui, on to komeli bango mikanda. Na bongo na lettre na yo wana le 15 juillet est-ce que vous avez qui réponse? Mingi basili ko réagir. Et réaction na bango ezali kilo lenga. Mingi basili ko réagir, réaction ya communauté internationale oyebi toujours. Ah tozali vraiment frappé na makambo yebi sibiso, tozali ko saisir ba instance oyo ya MONUC oyo ezali sur le terrain pour te ba mener enquête pe ba kamata disposition. Na yebi ke wana ezali réponse ba pesa kana ba tunyo so menga nazo komela bango mama pour que bango basa mosala na place na biso te. Biso soki lelo to zilindenge na lobine bandela ke ba sala place na kote na biso ba ko sala te oyo nga na zoko sala po na zoko bomba ba document wana po lobby ba lo bate ke to yeba kite po moni shiko makambo ezo le kana Rwanda oyo le kaki na Rwanda ya genocide ba yeba ki yango na komi yango na buku motu moko a contredire ngai te ba yeba ki yango bien mais tango shiko yo makambo ye ko bima ba sali bango nyoso Ponce Pilate a to yeba kite toyeba kite mais oyo boye to kopesa bango pretexte te ezala ba bazena Kinshasa ba bazena na ni na New York ezala ba bazale wana poto nini na Bruxelles communauté internationale nini Union européenne toze ko komela bango nyoso tu bazai pe ko réagir donc ezo pesa biso ba preuve que ba jui pe ba yebi mais oyo na ze ko loba sikoyo pona makambo etali nini mwango yo bango baze ko sala mikoloyo ezala Kagame ezala Museveni pona ko sala te ba election e pa ina biso e sale mate pe na yebisi yo mama na lobaka yango liboso nga na zai prophète te na ze ko loba ba sur base ya ba renseignement oyo na zai nango pe ba analyse ba fait na zai nango na yebi ke ba election na mboka na biso e ko sale mate soki sale mi e ko zala biloko moko bakle oyo ke zai na tina te mete ba sala election na ndenge elongo bani te bipa inyoso ba organiser ba election bipa inyoso na este ba okendo sala ngwa parce que bilombe o baze kuna bango bakamati disposition mais biso toze ko sala nini misala na niveau ebele niveau ya mobilisation ya opinion ezala libanda ezala na kati ya mboka toze ko continuer mama et puis ezala nani na niveau ya ba dispositif oyo ke bana mboka o bandimi ke tomitia esika moko po totala ndenge nini lobby toko ka kopesa na maboko po to bete motu to sikola mboka na biso toze ko sala d'accord kasi president romekana ko lobela mutu moko azali kulutu na yo parce que azamutu moko a supposé ki pe na pouvoir tombino bozala ki na
na bokonzi en la personne de monsieur Etienne Tshisekedi. Na kanisi oyokaki que le 9 juillet à Salaki moi conférence na eto meeting na ye na libanda stade Tata Raphaël, il avait une partie ya population congolaise bazala ki wana balobi te ba investir ye à comme président de la République. Toyokaki qu'il fallait ba pesa bokonzi le 5 août dernier. Parce que les cas qui étaient date moko ultérieure, bah qu'on vendit ces nébons en aïe. C'est quoi qu'on a représenté la République Nine. Il y a eu des pèses. Ton président de la République, il y a Congo démocratique parce que le peuple congolais ne se retrouve plus. Donc comment on a que bino bah politique, na biso bah politicien, bah homme politique. Bon comment qu'on a biso en otage. Le loto ko ka pengwanda telemi a la mukine a lobi tenga na zupe ba sankusu na zu parti moko manye ma ona zu ka songochela na komi pe président de la République. Tozo comprendre te ce bokonzi bazwa kango na parti ya population to ezala na ba voix des urnes. Merci beaucoup maman. Ezali motuna moko ya bozindo mingi na ko banda liboso ko kolobaboye. Etienne Tshisekedi azakulu tunangai musika po tango bango bazaki kosala politique ngazaki nano musika na classe na ye na bandi kosala musala ya leta ye azalaki toujours na politique ti lokola ya ki pe ko banda opposition na président Mobutu et le koana ya azalaki dans un camp moi dans l'autre. Et c'est ça la politique aussi, avec des hauts, avec des bas. Yé moko ayebi, mokolo mosusu na kokota na kati. Ponangai azalaki un opposant politique, mais pas un ennemi politique. Je précise bien, c'était un opposant politique, mais azaki ennemi politique était. Parce que contrairement na oyonyo sobatu bazay koloba, soki na lingaka liwa ya Etienne Tshisekedi, mbazay na bomoite. Penazen na ba preuve, penazen na ba témoin. Oyo bazala ki ba témoin ndenge ngai na bikisi na liwa. Na si na sala ki témoignage wana moke, men na kozongela ngo awa te ser pa le lieu. Sikoyo bwe na combat yo tozena ngo. Nga na ze ko apprécier le combat oyo ye azali ko mener na thèse o tozena ngo que tokoki totika ba paya ba gouverner bisote. Il faut biso moko bana mboka to récupérer mboka na biso. Ça pona komba wana nazali ko admirer yango pe na lobi wana ezali même vision de vue. Pote to koka liboso ko sikola mboka na biso. Mais maintenant mutu na mutu akoki kozana ba méthode na ye. Mutu na mutu akoki kozana ba approche na ye. Mais loko ngai na koki ko pesa bandeko ya UDPS comme conseil. Ezali te to vicié sans se combattre. Combat na biso lelo, en tout cas, oyonga na ze ko mené ezali combat ya unité nationale. So ki to mi engagé, lokola ndenge zo lo bawana ke motu oluka ko kamataka ka une portion tonini e ko luka e bebisa sans se ya combat oyo to zali ko mené. Il faut na politique, alobaka toujours il faut du réalisme aussi de la vision. Vision na biso ezali ba jeu ya mike mikete. Vision na biso ezali ke to sikola. Et ko sikola mboka wana ezali te ke oyo boye okomona ngai jamais. O wana ma sœur, je peux vous le dire. Soki ezala kate sale mambe na ndima ki yango kala lokwa na ebisi ona ba proposition ba sale la kingai. Na ngai na zala ki na école ya Mobutu. Ce que j'ai retenu, il y a eu de mauvaises choses qui n'en a pas. Mais oye lokona retenir mon aîné na philosophie ya Mobutu ezali l'unité nationale, l'intégrité du pays. Yazala ki moteur alba ki pour ça soki na kufa na kufa. Donc il faut tout éviter toute solution oye ko pesa biso tendance que est créer ba pochette ya pouvoir. Lelo yo boye, c'est que moi je demande na kulutu na Etienne Tshisekedi ezali que to viser to viser l'objectif principal libération ko sikola mboka. Il faut to sikola mboka pona ko sikola mboka ngai na mona ki boye soki ze point de vue na ngana ko juger te est-ce que lokwa sali ezema beze malamu je ne sais pas wana ezali
nini approche na ye. Mais ngai na kopesa ye o yangai proposition. Ngai na kanisi boy. Ye azali kulutu. Ye moto banda ki etumba wana banda kala. Lelo yo boye eloko ya sengeli ko sala za nini. Eloko ya sengeli ko sala ezali te afungola maboko. Bino nyoso yaka. Bao nyoso tozo partager même point de vue. To tiana esika moko. To sala programme. So ki to sali programme, programme politique. Pour nako mobiliser peuple congolais derrière ce programme politique. Oyo toko yebisa na communauté internationale que biso programme politique na biso face na crise ya mboka na biso 1 2 3 4 comme be tape otoze kolanda. Peuple congolais, regardez tableau de bord yangoyo. Donc ezala ba ba outi na gauche, ba ba outi na droite, ba outa na Kasai, ba outa na Katanga, ba outa na Équateur, ba outa na Bakongo, ba outa wapi, tomiti biso nyonso esika moko bana mboka. Ba vrai congolais, je dis bien ba vrai congolais, tomiti esika moko. Tolobi non, problématique ezali que mboka na biso ba paya ba occupé yango et bien programme yangoyo. Moto na moto akaporter, ngai na zena ba port na ngai ona zena yango ba schéma stratégique nango na zena ngona kokiko ko kabola ngona ba tunyo so na télévision te mais soki ezali que nazali sur ba yo mosusu mingi bo ba zali na kotanga ba tunyo so te ezala kote ya ba gizenga ezala kote ya ba diomi ezala kote ya ba banani ezala kote ya MPR le MPR est là bazai na programme na bango le PDS na ebite soki ezali toujours vivant bazai na programme na bango mais ba tunyo so bazai na programme ba mobutiste bon bah je commis regrouper maintenant basé na programme na bango ba congolais au basé na kati ya RCD parce que RCD en wese mobimba ka ba rwandais il y a des vrais congolais ata basé na influence ya monnaie n'était mais les congolais qui sont là-bas basé na contact nangai bon bah vrais congolais basé na RCD ils sont en contact avec moi pour dire nous sommes de cœur avec vous combat yo je commene ze combat ya biso nyoso alors kulutu na biso asengele ki na niveau yo yende a fédérer ba force wana nyoso. On a maintenant besoin comme une force devant la communauté internationale et devant le peuple congolais. Tolobi, voici la volonté du peuple congolais. Au moni, le chef d'État est belé. Naoka, le chef d'État misato bayaki wana. Na kati ya chef d'État wana to solo la ki na boko na kati na baungai na solo la ki na boko na kati na bango. Bazo bani to kei to zoko koma mais problème ezali côté ya opposition. Unité de vision et salité. Unité à stratégie et salité. C'est ça, des questions qui posent qui ont appel et appareil. Donc, ce qui est là, c'est que ce qui est là, c'est un conseil à copier ça, na kulutu na ngai Tshisekedi, et zali que na niveau ya zenango, ya ze kulutu na biso nyonso, c'est lui le doyen. Ye a nini batika ko distraire ye na babiloko ya azai président na kati ya stade de 20 mai, non. Et kouye tumbeze ya wanate. Et c'est plus loin que ça. Parce que si tu continues à être fragilisé, pour que tu aies président, na stade de 20 mai, pour que tu aies président, il faut attribuer le pouvoir. Alors, à partir du moment où tu as proclamé le président, tu as attribuer le pouvoir. Tu as ridiculisé. Tant que tu as ça, parce que tu as le président. Mais pour ça, la manifestation, tu as le ministère de l'Intérieur. Il y a quel gouvernement? Moni sika biloko ekoki ko fragiliser loko na zolo ba ke fragiliser bisote yango wana mais etumbo ya ze ko mener ezali un combat noble au bisunyo sote ze ko mener et ngai na ze ko mi retrouver na kati ya nini wana ata ba ndenge lokola bato ya nini ya peperde ba ya ba bio non voilà mariage contre nature mbanda ya komi allié ya nini mais c'est ça le malheur parce que justement c'est ça qui doit faire notre force. Kata lobby toyokana kite mais face na danger ya mort ya l'état congolais ya peuple congolais biso nyonso tomitia esika moko to sikola mboka bongo soko to komi lobby te mboka e komi libre e komi indépendant mbanda jinzila naye Tshisekedi jinzila naye oya jinzila naye mutu na mutu soko baba lingi ke batikala na alliance to tikali na alliance ndenge mutu batu na batu bakoyokana soki bazo alabino philosophie ya ba kuna toyokani na ngote biso to lingi to kenda gauche à droite c'est ça la démocratie mais na niveau yo tozé nango mama il faut to mitia esika moko pe komitia esika moko il faut to éviter a oyo kuna na ba proclamer ngai premier ministre ba sali boy ngai na kokota na babiloko wana te ezay point de vue nanga mais ce n'est pas ça qui doit nous diviser. Moi, je crois que le combat que mène aujourd'hui l'UDPS
et sengeli est dépassé ba nini wana parce que ko pesa confusion peuple akoye ba soyelo ko nini za été non to tika la objectif monene libérant le pays si bon to mekana nous to lobela suma kambo ya yete to zongela makambo etali ba élection parce que je crois que vous êtes censé savoir que commission électorale et celle-là, Makambuna Yango, Kalamingite, semble-t-il que l'élection est au Salema, Basenga qui est électeur potentiel, Bakende, Komikomisa. Kastomon Nambo Kanabuso, que d'après ce que les gens nous disent, parce que nous sommes des gens de presse, Bakbabin Arabso Azo, Pesabiso, Information. Bakomiko obligé Batou, Bakende, qu'on s'inscrire comme électeur, et ce qu'on carte électeur, on est au Komaneti. Carte d'identité Nambo Kanabiso. Alors on se retrouve plus. Bamsou balobi te okuta mutu mususu azana 4 cartes d'électeur yemoko. Musu azana ngo sambo. Bon siko élection ngo, est-ce que kozala clair? Est-ce que kozala démocratique? Tozo comprendre makamba ona nous bien te. Kasi lokola yo zaramo ba information ebele. Est-ce que ko confirmer ngo to ko boya yango? Maman, na koko manano kuna après. To banda liboso na processus au basali ya élection. Il y a nini ya enrôlement. Mama, eloko na lobi ne bandelia wa yango wana. Na yebite, soki peut-être ngai moto na komi na maye na ngai moto etamboli. Mais na mukili mobimba. Mama, ba élection esalemaka sur base ya recensement. Il faut d'abord toi et tout le monde est en train de se faire. Pas si tu es en train de se faire. Il y a un problème, il y a un problème en français, crise identitaire. Le problème est que tu es en train de se faire. Il y a un problème, il y a un côté de se faire. Le problème est que tu es en train de se faire. Il y a un côté de se faire, Nanzela y a beaucoup tout, Nanzela y a Mayel Mabe, Balobi y a un côté de tributelle, il y a un côté de se faire, installé de se faire. Ba koti ti na ba institution na biso ti n'espace o ya likolo pona ko tirije mboka et le ko wana sikoyo bwe e pa na biso motu moko ngongoto zolo ba aze na pièce d'identité te tale sika na zolo ba danger ya communauté complicité ya communauté internationale ya ngoana motu moko aze na pièce d'identité te awa baze na pièce d'identité te bazo kende maintenant ko sala enrôlement wana ndengeni moto ya ye kaka ye moko akoyebisa bino ye nan to ba témoin ba lobi bon quel témoin so ki lelo yo ze rwandaise ye rwandaise to kané biso ba rwandais mitano tem na lobi so ki mama to ze biso ba rwandais mitano to kei tour à tour pona ko témoigner et preuve nini oyo to ze nango mama pona ko loba ke non o ya ze congolais ya ze congolete non le recensement et ça les maka naba expert ya service d'identification nationale. Bon, peut-être nanazo lobela bango te mais je crois que msu bazo sala na ba province msu so kimieza te ba sala système ya ba grand électeur net États-Unis donc mutumoko a représenté une portion du pouvoir Mama, na ba voix na ye. Otangi constitution moni makamba ya ba grand électeur na kati. To lo bandenge nini parce que ce n'est pas po tozo sala tozo préparer ba élection en fonction ya projet ya constitution bango moko ba sali na kati ya projet wana to moni makamba ya ba grand électeur. Et puis, il faut d'abord culture et élection. Déjà, na notre culture et élection, tu as dit que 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 problème as dit que tu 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 as dit. Parce qu'un Angolais, un Rwandais, un Ougandais, un Tanzanien a occupé qu'on présenter qu'à prétestation, à perte d'identité, bâti à la nationalité, na quantité. Donc, au PCIE. Maintenant, carte d'électeur, wana. Et là, on a l'ingi Koulobana, on token de plus loin. Pour carte d'électeur, wana, et c'est comme un lobby, carte d'identité. Donc, et l'ingi Koulobaboué. L'élo, yoboué, na Est. Ngai na zena ba document oyo batu ya est po na zena ba to ebele na est bazo tindi langa biloko ebele na kati ya internet batindi batu ya FDRL oyo Front de Libération du Rwanda ba interamwe bazali ko exige que tango nini koko makuna bango pe bakozwa carte d'électeur parce ba lingi lisusu ko zonga na mboka na bango te ba lingi ba vote donc
ba FDRL, ba Interamwe, ba Kokoma, ba Congolais, ba Banyamulenge, qui sont la plupart des Rwandais établis chez nous, parce que na kati ya ba Banyamulenge, il y a des vrais, des Congolais, ou ba silaka komi établir, ba Rwandais, ba mi établissaka avant, na bané 59, ba Zali. Moïbi a liboso, ba Botoli en pouvoir. Peuple a sepele a bi a pouvoir, na biso ba Botoli Moïbi. Mais si ka bazo tala moto ya uti ko Botoli Moïbi pouvoir. Ako kene na pouvoir wana wapi. E pa ina biso na mboka, probleme toze nango, ba paya ba ye, ba Botoli biso mboka. Ba okipe mboka na biso. Ba vale na bango mosusu, ba fandi na bango wana, pona ko dirije mboka. Probleme ezen na biso siko, ifo bango ba kenda. So ki bango ba kei lelo, nini reaction ya popi ya peple na nzela, e ko zalandenge moko. Tala ne pase. Tango ba yibaba, nini peple a kitaki na nzela. Symbole nini peple a mi ataka ki nan. Eta ki symbole ya pouvoir oeze sur place. Pona ko tali sa ketoze d'accord na binote. Me lelo yo boye, o moni loko la tofandi wana toze ebiso yon so confiske. Po demokrasi, meme loko a toloba ki, la zongi la meme akambo toloba ki na be eleksyon. Eleksyon eko sale mandenge nini. A partir ya moment ou, meme motu nyon so azen na liberté d'expression te. Mota koki ko loba na mboka te, ba monsusu ba finga. Me yo koki ko finga te. Ba oye monsusu ba kritike, me yo koki ko kritike te. Ba kamati, ba media nyonso, ba tina maboko na bango, so ki moto a meki ko lobe pa, monsusu likambo e sui bango, ba kangi radio wana, ba kangi televizyon wana. Be pui, meme ba, ba, ba ninga, nani olenga nkoy. Mm. Bazolo ba nanga, mbanda zo sali, banda nini aya. Olenga nkoy a zeku neska koko bima. Alinga ki ko bima deux fois. Ba botoli passeport na en aéroport. Mm. Donc, balingi ke biso nyonso, toko takuna na kati po bati la biso nini muselage na monoko, po peple azanga maintenant, motu moko alo balisu te non, nga ina kotika na libanda. So ki to komi na suka te, to moni kler te, nga na kotia na makolo. Kuna lepo na zena posa ya pouvoir te, nga na zena posa ya liberasyon ya mboka. D'accord. Alors, tout le Bélana nous fait Moïsa, bah, fait divers, mais elle est très importante. Na kanisi que vous êtes censé savoir, Liwa, il y a un défenseur des droits de l'homme na Bukavu, Monsieur Pascal Kabungu Labon. Babomie nanda kunaye au vu et su ya batunyos. Bazwa ki ba soi-disant batu baboma ki ye bakangi na prise bakangi bango na boloko bakondi mususu kaka ya RCX. Donc ex L ya RCD Goma ba ye ba koti ba menacer ba tout ba bimisi bango. Alors la population congolaise se demande, est-ce que nous sommes dans un état de droit ou bien nous sommes dans la jungle? Donc le lomu talamu ki le lo abomi ba tout ba ndekone ba bimisi ye. Mama bino bozo ko mituna soki ba peuple congolais ba zo mituna ezo pesa ngai pas siming. Pourquoi bozo ko mituna soki toze un état de droit toze na mboka te? Le problème eze yango wana tozali lisusu na mboka te. Bato ba bimisi ezali ba Jean ya Kigali parce que ba yebi bato ba boma ki ba yebi pona nini ba bomi na yebi si ya wa mama Rogasienne ti akaka miso talanzambe apesa biso bomoi na kati ya misanza na mikoleze ko ya okomona eloko nini koleka na este ya mboka pe ko sala ke ba election sale mate okomona yango biloko wana nyoso ezali planifié na yebi si yo ke biloko ebele ezali nazali responsable na koki ko bwaka biloko nyonso na nzela te ezala kombo ya batu ezala plan ezala ba date ndenge baze kolengele nini wana na lengeli dossier oyo na kopesa yango na ba communauté na moni bembe ba pays mosusu ba ambassade mosusu ba tuninga e toze kozila tango na pesi communiqué ya 36 000 prisonniers ba bimisi bango basi ko tunanga ba bien toze kozila otinde la biso rapport oyo promettre mais na kotinde la bango avant la fin de la semaine on a kotine de la bango rapport makambo nyo sezi na kati soko moni yango mama ze somo toze na mboka te est ce que lelo yo boye mutu ya Kinshasa nanu ya zo dirije Goma azalite na Ituri nani aze ko dirije et puis même na armée na biso nani aze ko simba armée nani aze ko conduire armée est ce que réellement toze na armée ya mboka na biso lelo oyo ke soki likambo ezali balobi to keipe to sali yango pona ko libere mboka na biso toze na ngote alors soko peuple azo mituna est ce que tozali lisusu na l'état mais tozali na l'état te asa kufa kala il faut maintenant toze ko se battre justement pour que to libere mboka to créer to zongisa l'état ndenge azala ki liboso. Président motuna no ki ko suki sate sans ko tuna yango parce que ezali message moko ezali à peu près véhiculé partout tozo yo ka ba mustu ba komiti na ba journaux tozo e baté ba lobi non soi-disant que la commission internationale ba lobi té bon o azo kamba mboka na biso mikolo le numéro 1 a kozala kaka président de la république mais yo ndengo zali wana président apareko
d'ici l'Okoma, ministre de la Défense. Alors, to yebite soko yebi, ba kombine na bango, to ndengenin. Parce que wana wana olobela ki yango, mais olobela ki likambo poste te. Donc, am sou yo pozo welo zwa mwa poursuivre un pouvoir kaka o vanda. Maman, ce qui likambo ya ko zwa portion ya pouvoir na fanda, mais okutinga na ndako na nga na parité. Benazena na Kinshasa na sina lobeli yo yango, pe na lobela batumba la mingi. Pe na yebisi ne bandeli yawa. Na lobi yango polele maman, na lobi schéma ya batu oyo bazali libanda. Batu oyo basali plan ya ko morceler mboka na biso pour que ba occuper yango pe ba exploiter yango bazena schéma yo que basala makambo war war mbangu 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 quelle que soit la forme nayoki yango na matoyi nangai zete ke balobelinga batu mususu na kiote banani bango ba yaki ko luka yo te batindela kio batu te batu ya epa na mboka me batinda ka mikolo nyoso. Ah, donc, il y a un espoir na bango. Il y a un espoir dans le monde. Il y a un espoir dans une décision na koki ko compromettre espoir ya mobilisation ya peuple congolais na combat et tout ce qu'on a ba sollicitation ezali nga za mwana mokete po na kuma o ya yaki komona na yebisi o ya Laurent Désiré Kabila ninge ezalaki mais na yebisi ke ba sollicitation po na ba rencontre ba appel de pied ezali mais na za kunate donc aux ana ministre de défense te ya gouvernement wapi au gouvernement mususu ezolanda non e wana ezali bato yo bazoluka ko démobiliser ba congolais po te bal ba bia voilà omoni asala ki makelele kaka po ba pesa e poste non. Porte naza la ministre ya défense. Babotanga ministre ya défense était. Naza la ministre ya gouvernement quelconque. Il faut que ba condition. O nazoye biso maman, ba condition ezala réuni que gouvernement wana ezala gouvernement ya bana mboka. Oyo ezali na main libre pona ko sikola mboka na biso. Soki ezali gouvernement porte na kende simplement komi inscrire na bateau yo boye ba mi compromettre na bateau ba occuper mboka na biso j'ai dit malheureusement non ce qui s'il faut que na ku façon que na zonga na pouvoir ça ne me fera pas de la peine mais je me battrai jusqu'à ce que réellement mboka na biso comme libre combat wana na ko sala ce qui mboka na biso comme libre demain je peux me présenter candidat na nini na présidence na mboka na biso pourquoi pas et j'ai cette ambition mais le moment n'est pas à exprimer cette ambition maintenant j'ai cette ambition qu'est-ce qui m'empêche aujourd'hui, pour que nous ayons la capacité à diriger Mboka. Mais le véritable combat est que, avec tous les frères congolais, avec tous les compatriotes congolais, tous se réunir pour que tous les d'abord tous les Mboka. Et comment est-ce que je m'excuse de répéter des centaines de fois, mais c'est pour que écoute bien. Nous accepter ma proposition de dessous des tables était que bon pour au gangi mingi libanda yaka to kopesa yo boy ngonga wana essayer ki mama wana niveau wana essayer ki si ko to zena niveau yo ke ezay problème ya souveraineté ezay problème ya avenir na mboka na biso nazo ko mono bana ba leki yo bazay libanda soko nazo ko mono engouement oyo bana bazay libanda za les États-Unis tango bazay ko mono ba message o na tindi na kati ya ba DVD na kati ya cassette ba mosusu ba étudiant na kati ya mboka so na zeko mono affluence ya ba message zeko ya mais je ne dormirai pas sans qu'on a posé acte ya modèle wana que oh voilà bon parce que a crié a joué poste et tout vérité. Ça jamais maman et ça les mentir. Alors papa par rapport bon moneza dernier mot na rosenga yo par rapport à batunyo so bazocha espoir na bango et pa ina yo parce qu'il est vrai que ba congolais mingi ba kutai na ba déception à moi kili kili par rapport à ba politique na biso le loko ya ko tia main d'association et pas naye o ko soutenir ba objectif mususu na sima abwa ki kazaka to abalukis abapesi bino mu Congo mais le loyo oyo congolais nyo so ezala o azali na mboka na biso ezala za na étranger o a tia espoir que à partir ya ba action yo oza ko sala mboka na biso esikolama okukotinde la bango message d'espérance et d'attente nini. Voilà message nangai ezali très simple nalingi d'abord que peuple congolais aye ba mutunani azekoloba ngai naze moto yo a changer ka kazak du jour au lendemain te na ju éducation
oyeze ko permettre ngai te soki na kamati na timi sonanga na direction yo na kokende ti na suka pe preuve ezali na vie na ngai na salaki na maréchal Mobutu tango ekomi na période ya Zaïre ya nini ya démocratisation bato yo nyonso bazalaki na entourage ya Mobutu histoire ezali wana naze ko inventer rien bayo bazalaki na entourage ya Mobutu même na région na ye moko presque nyonso bakimaki nga na kimaki Mobutu te je suis resté à côté de lui je l'ai soutenu ezala mabe ezala malamu mais j'avais fait un choix pe na assuma ki choix na ngai pote to kende na ye parce que na estima ki que Mobutu ata azena mabe mais azala ki ko réunir ba condition ya stabilité na mboka na biso pe nazala ki kolobango toujours na lobi ba tunyonso yo na kati ya transition ba ze ko luka changement brusque to ko risquer to compromettre sécurité pe intégrité ya mboka na biso na kanisi lelo histoire pe singa y raison brusque nini brutalité o to sali na ngo yango e permettre ba paya ba koti pe ba détruire mboka na biso na tika ki Mobutu te donc traverser na ye transition ya conférence nationale opposition politique o ezala ki kosala et le ko nazala ki pembeni ya Mobutu na joie ki ba sollicitation o ya minene ba puissance o ya minene même étant on nazala ki pembeni ya Mobutu comme son principal collaborateur ba sala ki pe ba proposition ya corruption ya ceci ya cela ba tu ebele pona nini ba généraux mosusu na ba politiciens mosusu ebele ba teke ki Mobutu ba koma ki déjà ba katisa ki ba koma ki na contact na rébellion ba tu nyonso ba zai na rébellion ba to nyonso ba yaki na AFDL mon côté akoki ko tombola mosapi po alo ba ke na zwaka coup de fil ya ngbanda en secret jamais je n'ai jamais trahi dans ma nature na trahir jamais Mobutu akwe batu nyonso bazala ki pembeni batu baninga na ye minene o ya libanda ba chef d'état banini ba abandona ki ye mokili mobimba ba abandona ki ye je l'ai suivi jusque na tombe na liwa na ye ba autorité bazala ki li susute en dehors ya cette yale et de moi mokonji mokote azala ki su pembeni ya Mobutu ba abandona ki ye comme un relégat mais je suis resté avec lui na conduire yeti jusqu'à sa tombe. Na kokaki pe le kowana na mibenda lokola ba mosusu nyonso ba mibenda ki. Na bimi libanda. Na joie ki sollicitation ya ba puissance ya libanda. Tango to bimi na 97. Na cédé na ba sollicitation na bangote. Na joie ki sollicitation ya Uganda. Na joie sollicitation ya Rwanda. Pona kokota na ba semblant ya rébellion ba salaki. J'ai refusé. Soki na linga ka kolukani mbe na kendaki. Naze ko lobango na peuple congolais pona koyebisate. Soki lelo yoboye, naze ko réveillé surtout jeunesse congolaise pour que to kende ne tumba to zenango ezali pona posa ya pouvoir te, ezali pona posa ya eloko mususu te, non, rien de tout cela. Eloko naze ko loba ke, en tout cas, ce n'est pas ngai motu na kokima na nzela pona lobake ah voilà na tikibino na kati ya esanga na pumbuki maintenant na keko zwa mo poste na keko zwa mo nini boye non naze koloba totia espoir nazali ngai mokote soko na lobi moto akopesa témoignage ya ye moko nga kokio pesa témoignage ya batu musute mais bawe bazali pe fidèle na ba vision na bango bazali bawe ba mené pe combat pe ba rester constant na combat na bango bazali eloko ngana lingi koloba yango yo tokolonga etumbayo mutu mokote batumi balete tokolonga yango soki biso nyonso tomiti esika moko tokolonga yango soki peuple congolais ye moko andimi kotele maliboso kotele malikolo porto tambola tokolonga etumbayo soki élite congolaise atelemi likolo tokolonga etumbayo soki jeunesse congolaise a telemi likolo soko syndicat telemi likolo soki ba église ba telemi likolo soki ba organisme humanitaire ba telemi likolo soki ba élève ba telemi likolo ba enseignant ba telemi likolo soki ba fonctionnaire to telemi likolo pona koloba ke non assez c'est assez tomitia esika moko totala ke mboka oyo ya biso
ezali ya biso, nzambe ya pesi biso, pe to mene etumba yo jusqu'au bout. Toko mene yango na ba front ebele. Ezali front populaire. Ezali monene, toko ki kolonga. Front politique, toko mene. Front diplomatique, tozali komene pe toko mene komba wana. Soki biso nyonso tomiti esika moko. Toko longe etumba wana parce que nzambe azali na kote na biso. Et tout le monde a mené pour récupérer mboka na biso. Et j'ai toujours conquérir mboka ya motute. Toujours récupérer mboka na biso. Nga na zena confiance. Mais to yeba une chose. So ki tozo boune tumba wana kaka pona ba intérêt ya direct. O mga na linalingi komba wana isi la vite pona joa poste. Alors zena tinate. Mais so ki tozo na persévérance. Persévérance ezali na lingalo ya pimbo balobi yango ko ikikiza. C'est-à-dire o zanampiko. Pona ko bunda lelo lobi okwei otelemi okwei otelemi pe tumbeza la kandenge wana boye baje ko kende boye wana ba kwei ba musuba ye ba lekili kolo boye ba kwei ba musuba ye lekili kolo ti lokwa na mboka yo ba feta caprice ya Bastille mais po ba kamata Bastille ba tuba kwei yaki ba tuba kwei yaki pona ko kamata Bastille biso lelo pe po to kamata mboka na biso il faut to za la prêt na ko subir ba sacrifice na niveau nyonso. Na niveau ya zoto na biso, vie na biso, mentalité na biso, mitema na biso, tomi pesa pour que toka matamboka na biso. Wana neze message nga na boko pesa na bana mboka. To lobela, lobeli makambo ba, ya ba Rwande mwa mingi. Kasi ba Rwande ba utu, ba zali na kati, ba tuti ba zali, na ba ntua, o ba zali to ba pikme. Kasi likambo to yo kaka, ya empiri matuti wana to ya République des Volcans. Aba bandi na mboka na biso na Congo mais lobi to koyoka baketi Congo Brazzaville to koyoka baketi République Centrafricaine baketi na ba Gabon soki batu baza ko tele matesiko to rosala ndengeni expliquer biso na makambango eza ndengeni oyebi mama Rogaciano problème soulevé wana esai monene schéma oyo problème ezo ko kwela biso na Congo ngana lobi yango na ba chef d'état mingi yo na région na biso soki basé ko kanisa ke ezali lokwa balo bakala lingala ezi moninga c'est-à-dire bakanisi ke zeli kambo na biso basé na erreur monene po schéma oyeze pe na biso eze seulement pe na biso te Tanzanie eze déjà na kati Congo Brazzaville azali dans na kati ya cible Gabon RCA nyonso wana eze na kati ya cible soki to lobby que to baké baté plan oya tout siland oye je ko salema ezali en rêve peut-être les loba ko ki ko loba non communauté internationale et ko permettre réalisation ya rêve ya Jean Rwanda te c'est une utopie mais na yebisi na bandeko ya ba pays o bazingi biso na lobby soki bozo kanisa ke zai utopie mais utopie ezali déjà réalité pe na biso. Ce qui il y a 10 ans, 15 ans, ce qui baloba ki que makamboyo et salemi lelo na mboka na biso et ko salema motu moko mbe andima kite mais yango eze ko salema. Donc plan o ya tout siland ezali un plan réel. Intention ya tout siland ezali intention réelle. L'empire ima tousi ezali l'intention réelle. Bazé ko rêver peut-être mais à partir du moment où ndenge lokwa toze ko mona expérience e bandi pe na biso paix avec d'autres pays tout autour, dont la Tanzanie, je le dis pour l'autorité tanzanienne, bazali conscient déjà pour combat wana ezepe na bango, et ban mosusu epe na biso soko ba fungoli miso, ba komi rendre compte que tentacule wana ese kote epe na bango. Parce que lelo yobwe batu ya FDRL, ba uti wapi, ba uti na Congo ya bisote, ba komakiti na Congo Brazzaville, nini ba refugio, ba kimaki, ba kende kiti na Congo Brazzaville. Bamosuba katisi ba komiti na Gabon. Donc tous tentacule wana ezali problème simplement ya Congo Kinshasa te ezali problème ya région. Ya ngwana moni na livre na nga na lobby crise yo ezali crise. Ça to lingi solution ezala pe solution régionale. Kasi to lobela makambo ya ba Mobutiste parce que vous êtes un Mobutiste je crois pour otikala ki kosala na ye na tangu fe Mobutu azaki na bokonzi na mboka na biso ya Zaïre. Siko est-ce que Mobutu toki ko benga azala ki prophète tonine parce que to yo kaka na discours na ye moko alobaki après moi ce sera le chaos.
Tous les amis, réellement, comme on a que vraiment après, c'est le chaos. Bambok et côté belé, donc bamboule, excusez-moi, et côté moi et belé, belé, ba milice, ba télémi, ba tout ba koufi, ma cambezo tambola sous souté, ba comme robot la congolais, ma belé ne bokondinaye, bokitaninaye, donc ma cambo nyoso, bazo sakrana biso. Est-ce que Mouta Zala qui prophète, aïba qui ma cambango de l'avance, ton dingeni? Ezali, motuna moko na bosindo mingi. Na koki koloba moke eloko nini daprengai maloba wana ya Mobutu eloba maki. Ezali okoki koloba ki azaki prophète, mais ngana koloba simplement que ezala ki conclusion ya réflexion na ye. Bato mingi bayebi yango te. Na pouvoir eloko Mobutu azaki na pouvoir. Pression tatawana Azalaki na yango pe diversité ya combat o azalaki na yango face na ba occidentaux pona souveraineté ya mboka na biso ezalaki facilité talaka ka bokonzi ya Mobutu tanga combien de fois a eu crise yena ba colonisateur na biso ya kalate tala combien de fois a eu crise yena ba américain te ezala na ba belge ezala na ba américain et ça la même naba français donc naba puissance occidentale bien que bazala ki ba lié naye mais limite moko ezala ki oyaza ki kolinga bango ba franchir te et de l'autre côté azala ki komona fragilité ya classe politique congolaise ezala ki extrêmement fragile parce que degré ya nini ya résistance ya amour ya patriotisme pendant ko résister ezala ki mingi te. Okomona esika tozala ki wana makambo ebele oya mboka na biso. Ezala ki kaka ba cadre politique oya mboka na biso moko bazozwa makambo na biso pona ko composer na ba pays occidentaux pona ko luka ko fragiliser pouvoir na kati ya mboka. Yango wana ya talaki alobi na mentalité oyo. O wana nazopesa analyse oyo ngai nazoko tire na ndenge na monaki na ba discussion nazalaka kozwa na ye. Il se disait toujours à l'obé, ce qui Congo Oyo, ce qui Zaïre Oyo, nous étions Zaïre. Mm-hmm. Abi, ce qui Zaïre Oyo, et Tikali Kaka na mentalité Oyo, Mindele Balingi, parce que mentalité na mboka na biso, et Zaraki Kaka te motu nyonso, Oyo Azaraki na pouvoir, motu na moto Azaraki koluka, a moi portion ya soutien na ye na Occident. Motu nyonso, po Azala leader, a koluka ko zala leader na Zaïre, ite na koluka zala leader na Londres, a zala leader na Paris, na Bruxelles, na Washington. E yalobi, soki réellement, nini barrière otozo tiye la mindele e kwen, ce sera le chaos. E je crois que il n'a pas eu tort. C'est ça qui s'est produit après départ naye. Ce qui fait qu'aujourd'hui, au moni, même la situation tozo nango, même ba baya o ya Afrique, pamba tozo na bango wana, tarandenge bazo bete biso ba congolais bal. Oyebi ke partout nazo tambola libanda na Afrique bazo tuna ngai question moko. Ki biso tozaki komono bino ba cadre congolais comme modèle. Eloko nini e salemi ke kaka Mobutu akufi ba cadre congolais nyonso ba komi lokola ba bololé ba komi ko bete bango bal. Tala makambo meme loko eze ko leka lelo epe na biso. Ben banani bazo ko sunga pouvoir ya ba occupant epe na biso. Quand il y a un cadre congolais, et c'est ça qui fait le chaos. Au moins, il y a des gens qui sont en train de se puissance, qui sont armés, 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 qui cadre congolais, au moins, on mingi basé wana aleki asilisi ba composante nyonso. Abuser na moi ba pouvoir na binu. Po tout à l'heure na kanisi o ya mola ki pona likambo o ya PPRD o ya Vital Kamerhe. Kasi batu bazo insister bazo loba non ezali na ngonde a Paris ko do ezali nde yo monsieur Honoré Nwanda ndo ezali kozwa mosolo. Ozali ko futa association wana obi groupe wana d'oppression wana et d'action ya bana Congo na batu ayu de pes de bozali ko financer bango. Ce comme bon bozo financer bango. Sombela ta bande ko mususu ta ba bilamba to biloka ko lia. Oui, maman. Ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit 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 que vous
pona bango soki ba moni un patriote congolais a telemi likolo a ba corrompre ye parce que pona bango bazé susu na ipense te que aujourd'hui bana ya Congo ba komi sensibiliser pona mboka na bango ça n'existe pas dans leur tête ngana zo comprendre ba kamere na ba tonyo surtout ba zolo ba apesi bango bongo mama bana Congo bana wana kende kotuna Henri Mouki bana wana ngai na mona ki bango tango na kende ki kokutana na ba soda année passée tant on a ça qui appelle avant même beaucoup n'a gbima bana wana ba yeko mona na balobi papa to ye to kota ki to landi discours nayo ngenge soli na basoda et loko biso to zeko zila yango to tangi di raison nayo to landi communiquer nayo biso to lingi combat ya modèle wana est-ce que réellement ali sincère ba soumettre ngai na interrogatoire pratiquement pendant 30 minutes to lingi to ye ba soko zali sincère na lobi na bango sincérité ba komakangwa wate zela buku nanga ekobima tango buku wana ekobima vérité na koloba na kati bino moko bo jijenga na ba action na kosala soki buku miti na kati bo miti soki bo lindi ko continuer bo continuer mama bana wana tango livre bimina keko sala conférence bango moko balobi papa maintenant ton dimi nini vérité no kamati risque ya koloba ba vérité lobi na kati oyo biso tozali prêt pour to landa na nini bango moko ba yebi singai ba lobi oskole kozomo na biso wa bona poto papa ba kondi ya mboka oyo ya Belgique ba yaki meme po ba corrompre biso ba tangeli ngai kombo ya ba kondi wana ngana kotanga wate ba lobi ba ye ko pesa biso mosoro ya ebele est-ce que to kamata to kamata te biso te moni ke o wana ezali tentative ya corruption po balingi ba pesa biso ba condition na yebisi bango na lobi bana na ngai mbongo ya lingi ko pesa bino wana bo yebisa ye ke ajwi yango wapi ezali mbongo ya mabele na biso o bango baze kozwa pe ba ya ko corrompre bido na ngo donc lobela ye ke toyebi ke mbongo ya lingi ko pesa biso ezali mbongo ya mboka na biso moko fanda na yango to komene komba na biso ba dream bongo ya munene kuna te bakoya kozwa soko baki na pesa bango ba 100 euros ou 100 dollars oyo ba proposa ki bango c'était des centaines de milliers d'euros pe balobaki yango alors que tangai moko na vérifier na bavoa na ngai na prouver effectivement que tentative ezala ki réel na kati ya pareko to lobi parti politique nyoso ekoya na kati o balingi ba personnalité nyoso balingi ba koya na kati oyo nyoso koya aye na kati biso tozali na politique to fixer mais motu na kati azali libre na ba action azomene bango bazali groupe de pression makambo basala kapuna ba ko informer simplement na nini na coordination ya pareko biso to kamati tel objectif to moni que tel combat ezali ne sikoyo to keko kamata tel position oyebi ke mokolo wana moi j'ai appris seulement tango ba incident esalemi ke bana Congo bayaki awabwe me nayebaki te ke bayaki tango lokwa bango baza na Bruxelles bayoki ke kamera aza koya ndenge balongwe ndenge baye pe na kati na bilili oyo kamataki pe na tali na kati na moni bo bazalaki wana bazalaki kodiskute na ye Vital Kamerhe il y avait des échanges ye moko na oki ajobenga Henri na kopesa yo nini micro na yoki ayebi bango mais maintenant affaire dégénérée d'histoire ba komi ba terroriste oyo nga na pesi est-ce que babenga na kana terroriste na prénom y a zaraki kobenga bango na prénom na j'ai vu dans les images Henri donc ayebi nani Henri Mouki alors soki ayebi terroriste pourquoi ke meki kofunda terroriste wana te non mama ezali soki bango bazai na habitude ya ko corrompre yeba ke ba oyo tozosala na bango na pareko je le dis fièrement la tête haute pour le maire de ses enfants je n'ai jamais lobby tango tokokomana ba stratégie ya minene tokotia bafond na disposition mpona mosala mais na niveau tozai na yango oyo boye okokende kopesa bango mbongo mpo basala nini parce que omonaki meme na congrès wana boye azwaki probleme Henri Mouki wana azwaki probleme na sûreté belge tango atangi kombo ya bakonzi ya babelge babelge oyo balingaki kokorrompre ye tango azongi kuna ba interpele ye mpona koyangenge nini oke kobebisa lokumu ya bakonzi ya belgique kuna na france epai bokei na congrès ya pareko donc bato oyo boye akokende kopesa bango ba 100 euro bango wana nonon laissons tomber hein. Soki bango bayebi nano te ke le temps a changé le peuple congolais et la jeunesse congolaise a pris conscience ya combat na mboka na bango te alors gare à eux parce qu'ils feront des frais à leurs dépens wana eza problème na ngai te.
tout cas, président Honoré Ngwanda, en tout cas, te remercier au Mingi, pe peuple congolais remercie au vraiment na makambo ya minene aussi li ko fungola biso na kanisi ke to solo li malam. Na ko remercier kakayete na ko remercier na bandeko na biso nyoso o bazali ko lande miso na biso ba o nyoso ba ebi ideologie na biso na katia autopsy new look ba o nyoso ba landi makambo lo ba miawa ezali nango li solote eza ba fait moko véridique pote bi ke mutu mukolo jama ko ba biloko pona ko se ko se pelisa batu to ko un criminel ezali ba mboka to batu mususu kasi to ko suki sa wana te to remercier batu nyoso bazo ko komela biso na tango nyoso ko benga kabiso ko pesa biso ba information na ko banda bana bande ko na biso bazana Kinshasa collègue nanga journaliste Honoré Kabongo yoza na radio Kintwadi na pesi mbote ya mingi na pesi mbote pa ya nanga Robert Masudi radio télé Kin Malebo mbote moi mingi na bosani testa fraga fraga yo moko miyebi commandant dede mbote ya mingi po ba conseil bozali ko pesa biso po na musala merci à trop na remercier ba onyo so bazali na posa ke mboka na biso échanger na Kinshasa o bazali na posa nyoso ke bokitani na biso ezonga na maboko na biso sans plus tarder na occuper ko bosa na te bande ko basungi biso awa na ko bandana ndeko na biso Henri Moke président ba na Congo Batunyoso bayebi en tout cas merci à trop na remercier pe monsieur Paul Akanga wazali pe ko représenter Pareco na kati ya Belgique asungi biso poto kutana na président ya Pareco na remercier ndeko na biso asungi biso na mutuka pona ko manesiko papa Nkasi na remercier José Mbuku oncle Mbuku sbino mo boyebi aza ko sala musala kitoko sans oublier bandeko na biso bazana Londres bana Londres Francis la longue merci à trop na pesi mbote na Jean Billy kitoko so merci Levin Lushima onyo so bazako simba idéologie oyo to continuer to sungana mboka na biso ekende liboso merci au revoir et à la prochaine.